Lelo tokoyekola l'élément chimique na lingala ebuki ya chimie. Nyonso oyo ezali na mokili etongama kaka na mwa biloko ya ndenge moko. Biloko yango ezali lokola ba brique. Brique yango nde na chimie babengaka ebuki na chimie, to na français élément chimique. Bibuki to ba élément oyo eyebani na moi ya lelo ezali 118. Ezali 118 éléments to bibuki kama moko na zomi na mwambe. Ebuki na ebuki ezalaka na kombo na yango. On a français balobi la nomenclature des éléments. Tozwa ndakisa ya élément oyo hydrogène. Na français balobi hydrogène. Tozana ebuki mususu tozwa ndakisa wolo. Na français balobi or. Biso nyonso toyebi ebende ya wolo. To ebende ya likele. Na français balobi le métal de fer. Fer. To natulu. Na français balobi sodium. Donc tomoni ete ebuki na ebuki ezali na kombo na yango. Chaque élément a un nom. Kasi na chimie tosalelaka mingi bilembo. Donc ebuki na ebuki ezali pe na symbole chimique. Elembo oyo ezali kolakisa yango. Ezalaka lettre ya liboso ya ebuki. Ndakisa tomoni awa ebuki oxygène to na français oxygène. Elembo na yango to symbole chimique na yango ezali lettre O. Bakoma na majuscule na monene. Hydrogène to hydrogène. Elembo na yango to symbole na yango ezali H. Bakoma pe na monene. Azote to azote. Elembo na yango ezali N ya monene. Ekoki kosalama pe bibuki mibale bakombo na yango ebanda ndenge moko. Ndenge nini kokabola yango? Ebuki mosusu okomona bakobakisa lettre ya mibale kasi lettre yango ekozala na minuscule. Tomoni neti ndakisa oxygène ebanda na O, osumu pe ebanda na O. Na boye pona kokesenisa na osumu to osmium na français babakisi S. Elembo ya osmium to ya osumu ezali OS alors que elembo nzoka nde elembo ya oxygène ezali O. Tozwa pe ndakisa ya mibale azoti elembo na yango ezali N po ezali nitrogène et puis natulu elembo na yango ezali Na. Pona nitrogène tomoni awa elembo ezali N kasi kombo ebani na A. To pe sodium na français kombo na yango ebani na SO nzoka nde elembo na yango ezali Na. Pona nini ezali po kombo na kombo moto apesaki yango kombo na monoko oyo ye alingaki. Sima na yango mutu na mutu akotia yango na monoko ya mboka na ye. Ekoki kosala ke ekokana to ekokana te. Ndakisa Na to natulu ba allemand babengi yango natrium mais ba français babengi yango sodium, bato mangala babengi yango natulu. Azote na français babi azote na bato mangala babi azoti mais neti na anglais babi nitrogen. Donc yango wana omoni ete elembo kasi elembo atam na monoko na bino kombo ezali ndenge nini elembo ekotikala kaka lettre wana pona bikolo nyonso ya mokili. Ezali na tina mingi bokomona tango tokobanda kosala ba formule ya chimie to kosala ba équation. Soki kombo indimami
ekolo na ekolo ekotia yango na ndenge ya monoko na bango. Kasi soki kombo endimami nanu te, elembo na yango ekozala bankoma misato. Ekobana na u pe okobakisa lettre ya misato oyo ekolakisa numero. Ndakisa awa tomoni u te elakisi unun misato ezali ebuki oyo bazali basi bamoni yango kasi nanu bayebi penza bizaleli na yango malamu te, na boye nanu kombo na yango penza efandi te. Bon, tokomi na suka, bobosana te, ndenge tolobaki na ebandeli, bibuki to ba elema oyo eyebani na moi ya lelo ezali 118. Yango esangisama na tableau moko monene oyo tokotala na liteya oyo ekolanda, tableau oyo babengaka tableau périodique to etanda ebandelaka. Botikala malamu. Je suis désolé pour la cannabino. Quadracora marché central.